Mbote na biso, grande famille, ya groupe Jelenons. Ngai wana ndeko na bino na koti susu, na bandako na bino, poto solo la lisusu. Na ba émission na sali liboso, ya solo batebele, basali nga ba remarque ebele. Merci na bino et puis ba proposition bopesi avec le temps, au moins ils ont ba vidéo, ils ont le studio T, ils ont le logo côté, donc vraiment beau comprendre que ils ont un début et puis début nous c'est difficile. Nakanisi bo aussi bo meseni nangai na lebisi bino ke ba vidéo na biso ezorozala ba vidéo ya réflexion to kanisa biso nyonso tu pamba te toza liboke toza famille moko soto bi famille moko biso nyonso tu mama ya biso Congo oyo abota biso nyonso to bimi kaka na libumu ya Congo yango wana toza na ba souci bato mosusu baosala politique bato mosusu bazosala boye bato nyonso wana kaka mpona Congo. Bongo lelo bandeko na ngai tosola mingi makambo etali Kinshasa. So na lobi Kinshasa ezali na lolenge Kinshasa nde ezali capitale. Esika oyo basiège ya institution ezali. Kasi lelo motuya ya likambo penza ezali nini? Ezali bandeko na kanisi boyokaka tango bato balobaka kinoiserie. Na yoka mingi na tangi yango pe na lelo na yeto solola mwangonga omuke to réfléchir ba o ba kozana na ndenge ya kobenga ba kobenga na kobakisa su makanisi na bango bandeko. So tolobi Kinshasa ezali capitale bisika oyo ba siège ya institution na répéter lisusu ezali. Donc ezali esika oyo lelo oyo ata na France bokoloba lokola Paris. Mais malamu nango ezali mabe nango pe ezali kasi mingi eloko elobama mingi ezaka mabe ba ekoma kutu benjure. Ah, ça c'est la quinoiserie. Ah, tu te comportes comme une quinoise. Oh, tu te comportes comme un quinois to yokape. Ah, ça c'est la quinoiserie. Est-ce que na tuna bino bandeko o bozo landanga na tango nde tozo sola boy? Est-ce que kozala quinois ezali sumu bien ko bota mana Kinshasa ezambeba ndenge na français balobi eza vis ngai pona ngai makanisi na ngai obino mpe bokopesa makanisi na bio nakanisi ezali pasi pona koyoka ke Kinshasa ezali vis kozala quinoise ezali vis te nga pona ngai nalobi jamais tokoki kondimaka yango te malgré eza na makambo ebele tondima bandeko na ngai toreagisa pe te ntango toza koyoka nzembo oyo bayembaki à l'époque bato baza ba mikolo na ngai bayebi nzembo wana bana ya Kinshasa bazonga nde sima bauta bakoma kotombola mapeka e ezaki ba insulte mais bato bazo na ebite bato la musu ba kolobezaki na contexte nini nzembo wana yembamaki soki balobi bana kini bazonga sima bauta nde bakoma kotombola mapeka ezate ke bauta les rois bayembelaki yango ke bakoma kotombola mapeka na ndenge fier te ezaki pena réalité bandaki déjà kozwa place nango bakino bazali ko s'effacer kotikela bato baute ba province ba bisika. C'est clair. Sima nango eumelaki su mwa minute boke na ya koyoka esu nzembo misu mabele lisi ayembaki yango soko bokoloba su contexte nini mabele lisi ayembi alobi bakonzi nyonso bauta na mboka boyebi nzembo wana batangi bakombo et nous on était là bakinoise bazoyoka et puis basombi pe balbum bango pe baokende na baconcert so ekuti batie nzembo wana bato bazobina alors tozobosana ke message moko ya se ezali bakonzi nyonso effectivement c'est le constat qu'on a fait ezate ke bolobona tout le monde est congolais non soki déjà bango moko bayembi banzembo mabele lisi azalaki musicien chanteur soki asalaki nzembo wana baza bato bazaka pe étudiaka pe société se rendre compte que bakonzi presque nyonso bauta na ba province. Bon sikoyo Kinshasa ezali wapi parents pauvres? Kinshasa ezali wapi? Kinshasa tolobi parents kuna de capitale Kinshasa pauvre soki totali toloba te ata na politique ngana lingi na mituna bakinois na bakinois tozaka mayele te
na Sénat bakinois tozaka te député provincial neti Eli de Lingwala o toyokaka mingi pe o batinyo bayebi Mike Mukebai à part ye tomoni Daniel Saf mais ensemble nyonso wana etondi na banani siko bandeko na ngai to réfléchir moke mpona nini mutu soki banome ye azalaka na Kinshasa parti politique na Kinshasa siège na Kinshasa makambo nyonso mekoyoka ba communiquer bandi ressortissant de remercie le chef de l'État pour avoir nommé un de leurs siko Kinshasa activité ya ba Kinshasa ngo ezaka wapi siko ba kinois bazalaka te ba ressortissant de Kinshasa boke bokutani so na stade soki wapi boyambi pe moto ya bino batia na yebite bandeko siko to vanda kaka to observera kaka sima ba koleba non discrimination moko eza wana te biso nyonso toza ba congolais c'est vrai mais pourquoi soki ba nommer moko ya moto ya province songolo pona nini bato ya province wana basepelaka pona nini soki toza biso nyonso tuka esika moko siko biso bakino na répéter tozala na batu te bayebisinga maître ministre d'état Mayo aza kinois aza pe Eli ya Kinshasa est-ce que batu bayebi yango eza mawa Kinshasa penza lelo batu ekomi kaka Kinshasa eza mawa bandeko nanga na mekai ko réfléchir nga vite mais siko bayaya ba classe ototanga bayaya na biso ba lycée Motema Mpiko bandeko tozona ba image tokotina na batu na Kinshasa sur place ba kende na Motema Mpiko batala nani ba élève oyo parce que kuna eza lycée bazali ba brillante wana ti na ba Sacré-Cœur na lemba pe lycée Mpiko ezali ba lycée Movenda ezali na Ngiringiri bon yebisa ngai bato nyonso basisa ba classe wana ba brillante fille wana ba kinoise bazate ou bien balingana bango kobimisa motu te mais nga nazoka pasi mingi parce que okoyoka ekomi kuta insulte kinoise dit katuka c'est une kinoise non il faut pas la suivre mais non ngai naza kinoise naza fière d'être kinoise motolo nanga bakundango na mama yemo na botama na mama yemo soko ke kuna oke rotuna na ba dossier nanga okomona mokuna mais tout ça pe na bayaya naza fière ya kozala kinoise ça me gêne pas batu musoko yoko na koma yoka soni kolobake oza kinoise po buzobeleki te buzobeleki est-ce que ba kino bana buzoba ba kino bana buzoba te bayeka kolatisa biso baloba o biso mo ba kino to benga bayelatisa biso ka beurre po biso mo pe to ndimi to lata beurre ba kino bazoba te kenda kuta muta kipane mutu te tango biso tozokola kutu Kinshasa wana eza pe ndenge ezaki lelo te so tolobi o bolobaki mais non oye kosala na Kinshasa ozwi poste na Kinshasa oza loge na Kinshasa mais olingi na yo bakinois te bamboka oyo tovandi mpo lelo oyo ozwa mokanda il faut s'en intégrer donc bino bolingi kaka Kinshasa mpo na mbongo mpo na baposte mpo na makambo mosusu etali bino te okotuna motu mosusu ndenge aza wana okoma na bandale non ngai bakoto wana kendaka te mais omona ye aza bourgmestre ya quelque part aza mokonzi quelque part donc basukaka na Gombe basukaka na Mbinza badirigeant bandeko na ngai bapoliticien oyo bozolinga kokamba bozokamba banani biso mpe bakinoise na bakinois toza mpe na part ya responsabilité papa bakinois motu na bango ezalaka kaka vers l'Europe siko botiki Kinshasa ndenge nini orphelin botiki Kinshasa orphelin siko nga natuni bakonzi oyo bayebaka makambo yango kota ya Kinshasa kala ezalaki association de bana kini nayebaka à l'époque pardon Godard mais là nga na longwe Kinshasa natiki monsieur Ndebo tonton Ignace bato nyonso bayebi ye nde président ya bana kini mais makambo nini eleka na baréunion wana bokendaka makambo nini eleka kuna bokendaka bokutana na bino bene bakino baza ebele ti bakinois oyo bazwa baposte à l'époque baza ebele bato bayebi Kinshasa
bakinois bazalaki lokwa batangeli ngai na mikanda oyo namoni ndeko Kababu Madiata Nzao azaka gouverneur ya Kinshasa balobi il a fait bien son travail balobi nanga Kabaidi il avait fait bien son travail et Kande Djambulate paix à son âme parce que balobi il assez akufi mais c'est Kabaidi balobi azana Bruxelles et puis vraiment banakin basa ebele hein balobi na Snell o babenga na bosai na kombo na ye Bakali Joe Bakali c'était un Kinois donc bazaki ko ça la prof te ya koyebana bokenda ba association banakini et botaka nini résultat ya ba Kinois oh faut bazwa kota ya ba Kinois banani bazwa kango et comme ko pesa moi pasi et comme ko ça moi passe donc bozo utiliser ba Kinois ka lokola ba marche pied na bino oye o va na Kino s'installer lokola pe ba Kinois to ça pe sérieux biso pe ba Kinois ba ndeko pourquoi bozo soutenir bango parce que yaza na ressortissant de aza ye député bien que ça aza député national mais bon telle activité na bango tant bazo ka ba vacances parlementaires ba kenda wapi ba kenda ba province na bango bazo développer la province na bango bakendaka au moins même sous don tozomona atindi la province na bakundaka pe bibemenga na vanda na député Songolo chaque fois moi si nazoza maman j'ai des noces donc lelo tokundi bana classe bayaka na compte na biso tofutaka batu donc chaque fois son téléphone eleli phonie soki téléphone siko à l'époque ezaka phonie soki kaka babengi bino na phonie ebembi basala pe makambo na bango ya mike ba province tellement parce que au moins mutu sous 5 ans 6 ans azaka ka eli kaka ya coin wana mais biso siko ba Kinois makambo to lobate to vandi kaka donc ba Kinois siko to lobake ba Kinois bazoba moyen bazo ba poste zate est-ce que bondimi yango penza bandeko na ba Kinois bondimi yango tozana so bazoba mitu esala bien te basi toyebi kaka kindumba toyebi kaka mibali bayebi kaka jouissance bayebi kaka kolata basercor na bachenete yoka qualification tozwa bandeko nanga botuna bato oyo batangaki na Lubumbashi nga aza un grand frère nanga tanga ya Lubumbashi ayebisanga ntango bango bazali kodebarke donc bakatange ko bato na université kuna bazobanga donc pour sentir que écoute bazo kosa donc pour la redraguer moi si ndé ba betelinga lisolo pour la redraguer moi si faut yebisa que oza Kinois basi bazali kutu koboya ba ya bango donc parce que Kinois asa mutu moko ya propre Kinois asa mutu moko a raisonnaka bien Kinois a outie pas ya minda pele parce que na capitale Kinois a yebi donc asa esprit bien a solo la bien Kinois lisumu na biso yango wana po tosololaka bien yango bakomo benga biso bafille légère bamibali ata ndenge nini bakondimela yo te o bakino balinga bakope bakino bango ka bakope soko oyebi kinois kope wana nde okuti ye mais soki kaka olobi na ye donc oza mpena sur bakinois batanga tete bandeko nanga sujet oyo eza molai tokende yango mosika baoyo bakoki kointervenir baintervenir bayebisa biso lai tozokoya na Kinshasa wana yango tozolela bakonzi obongisa mboka Kinshasa ezalaka boye te ntango bayemba ata na banzembo Kinshasa ezalaka boye te ozokende classe ozomela miliki donc Ovomaltine tozomela tuba Kinshasa na biso hein oyebi ke soko uti classe okoya kolia avant comme on a koleke pa camarade okuti mama ya camarade apesi yo sana biloko le makamba kindoki oyele lo biso toyebi na biso yango te Kinshasa ba Kinois bayebi yango ti na Kinshasa omeli masango tiki ndamu muninga pa ya meli ba ya na biso nde baza okola eza lelo te ke okoti na nganda avant kende ko se soulager il faut vider vers na yo nyonso soko yo changer eza ki Kinois te pardon boti ko plesa biso bel boti ka kotia biso na makambo biso toyebi te Kinois aza Kinois qui parlait bamba batute Kinois d'abord aza mutu bo donc esprit na ye développer son ndeni Kinois aza mutu yo
kalala tozokola voisin na yo akufi bandeko na ngai tokende pa tozonga boyebani d'abord bandako o banzembo bayeba toyebana masolo oyeba otuni epa bagedenon eza balakisi yo epa bafulani eza epa bamarie colette eza bakoyebiso na bokote c'est clair bamirai bavanda wapi baza na monga fula mama kuna fosini bato bayebi mais lelo atoke kotuna otebi na kwa nazoluka mutu bwe bayebi ete matanga eza na numéro 10 bata numéro 11 bayebi na bango te nyonso wana toloba te siko Kinshasa ngo tondimela ngo kaka bo siko biso toza bakinois siko tokoloba eloko nini bino le msusu soki olongwe Kinshasa oza na esika oyo mpe ozalaka biso tozaka na Kinshasa wana kaka moko toyebi na biso epa mosu te bosiko tokoloba nini biso oyo tokoloba nini bandeko na ngai toloba te soki moya koloba ezali balobi mokili ezokufa te mpo bato bazosala mabe mais mokili ezokufa mpo bato bazosala mabe bazoloba donc bazokoka kodenonse te c'est clair lelo bolakisa bato ber ngai nakei esika nakola na se retrouve te mpo bafamille onga nayebaki ndenge tokolaki bato nyonso baza te soit bakufi soit bavoyage sikoyo bato mosusu boyebani te donc bakomi koexplike bango bazalaka kovanda awa te donc biso moko bakinwa nde tosali yango ndako na bino moko soki botiki yango banani baoya la nature a horaire de vide biso nyonso tu kopi ya bakinwa ezalaka mikili sikoyo totiki Kinshasa oyoki sikoyo lelo nde tokomolela totikeli yango banani sikoyo tokomi kolela est-ce que toyebaki te ke un jour ekozala boye bokanisaka période oyo ndako nyonso ebouchaki batindi bato na bapoto mpo na kozala na baprofessionnel na famille sikoyo banationaux batikala combien voilà sikoyo tokomi kolela omoni sikoyo nde tokomi kolela so olandi bemission nyonso bato bazolela bato balembi na bango poto bato baza vraiment na vérité balembi poto parce qu'à un certain âge ovanda poto ti age nini à moins kozala na okufa kumputu olobinga na okufa nanga awa mais ezala bato ebele bazolinga bazonga soki lelo makambo eza kimia bato baozonga bandeko na ngai Kinshasa na biso ata bolobi ndenge nini eza lokola mama na bino ata aza mokuse aza akonda ye kaka moto abota bino Kinshasa na biso kaka wana tokosala nyonso tu tokobunda bandeko na ngai baza na poto tosalaka nyonso tozongaka na ndako na bino ata bapaya bazali wana ata bato mosusu baye kovanda wana mais soki bazomona bino mo mpe bakolo ndako bozwi ata na bakartier osombi chantier yo mo mpe mokolo chantier so ozokendekende meme bata quartier bakoyeba so likambo elingi se te mokolo nango ayaka wana mais soki botiki vide oyaka te bato boni basomba mpe bachantier oyaka te oyokuta moto mosusu atongi te tolela te eza conséquence ya ignorance na biso surtout wana obeta sete na bakino mpona baprofesse ngai avanda ya baprovince te nayebi te makambo nini eleka kuna me ngai nazoloba na Kinshasa na biso Kinshasa bisengo foire internationale so bamemio na foire le 2 juillet baprogramme kaka ozwi kado kaka parent akopesa yo bokende foire bomati diemba bomati mwambe bandeko na ngai bisengo ya Kinshasa mpena toyebi yango te bisengo Kinshasa tobosani yango do lelo ekomi kaka bashege babandi bandumba non nga na ondima ngo te bandeko ezali eloko tokobunda pe oyo bazosala bemission politique c'est bien bango bazosala na lolenge na bango biso mpe bato oyo tozosala mpe mpona koréveille mpe bato d'une manière d'une autre c'est normal donc bandeko na nga olinga olinga te likolo fadere pa yo ozali yebake matete ata otiki yango oza na France mais un jour terre promise wana babenga terre promise Kinshasa na biso Congo na biso ekotikalaka ata beti 60 ans na mikili eloko te ata babengi o mikiliste tomoni yango na bavideo oza kaka Suisse ya mikanda mais ya nzoto te oza français ya mikanda po soki lelo pe yindi prochainement pe toko expliquer batu ndenge nini pe batu bazwaka pe mikanda bazwaka pe problème yango la bandeko na ngai
yango nazali koinsiste ke atako ovandi mikolo mingi na mboka oyo bakobengaka biso kaka baétranger ta mosusu yo oyeba te tikanga na rapele yo na bamboka oyo toza kaka baétranger. Suisse ya mutu mwindo azalaka na ye te, français ya mutu mwindo azalaka na ye te, belge ya mutu mwindo azalaka na ye te. Tozalaka nde na mikanda mpo tovandi awa. Mais bino moko boyebi badifficulté misusu bato bazwaka soki balobi ke bazoluka mutu azala Suisse na si nayebi moto akei mutu mundi babi te tozoluka Suisse de Suisse. Alors yango wana bandeko na nga topesanaka conseil Odon Izashima epai yo ozali na États-Unis grand prêtre masolo yango yango Gaeta Kakudi Gaeta Mvwano epai yo ozali na Inde na New Delhi masolo yango Nodi Vangu epai yo ozali yango na olobalanga mingi te tokutani mbala nsima bandeko na nga napesi mbote na Deborah Winner Denise ba oyo nyonso vraiment bazali ko soutenir ngai merci na bino pe ba oyo nyonso ba ko soutenir nga na si na sengi bino déjà merci d'avance. Bongo pour na contact plus 41 77 505 82 11 na bandeli plus 41 77 505 82 11 bobenga ba o balingi to partager ba o pe na epai na sali pembe ba na za mutu bo corriger ngai na ko sepela mingi pona émission o ekolanda to kosala kaka suite ya makambo o nazozela ba pel na bino ciao merci beaucoup bisous merci na réalisateur na nga big boss voilà ba o bayebi ba o bayebi te ba pété mais réalisateur na nga Big Boss, bye, bisous.